Je vous pose une question très honnête. Le régime de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et Sili Lelo, j'ai dit c'est une question, et Sili Lelo, et que Bangoto Bobo Bazubo Managoma, Nakabilo qui cherche à revenir ici à Zongi, Ngaki Tenki, Bino ba parlementaire de Bourg, ba René, Bandokonanga Gili, ba Mwana Koli, ba Benjamin, ba Gilles Niere, ba Fumutoto. Nous serons de premières bêtes à abattre. Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, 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 tapez les mains. Kivu Kasai Katanga tosangana. Congo Central Kinshasa tosangana. Ekwata Bandundu tosangana. Mosina Mosangi biso nyonso. Mona Tamba Congo, ouais. Makasia Congo, yeah. Babina Congo, chante avec moi, Mwana Congo, yeah. Mwana Yesu, Lolenda Congo, Congo, Sona Congo, Je vous pose une question très honnête. Le régime de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et Sili Lelo, j'ai dit c'est une question, et Sili Lelo, et que Bangoto Bobo Bazubo Managoma, Nakabilo qui cherche à revenir ici à Zongi, Ngaki Tenki, Bino ba parlementaire de Bourg, ba René, Bandokonanga Gili, ba Mwana Koli, ba Benjamin, ba Gilles Niere, ba Fumutoto. Nous serons de premières bêtes à abattre. Où nous serons obligés de rebourser chemin à Bokenda exil pour aller vivre avec quel fonds, quel moyen, puisque 6 ans après nous avons quel poste. Non. Bomita la kaka bino moko te bota la intérêt général. Bakatange n'ont pas aidé Kaboul. Boimposa et Bango. Et tous ceux qui sont à la manette, ce ne sont pas eux les originaires. Batoulou, soi-disant, qui sont à la manette pour raconter ce qu'ils nous racontent. Mes chers compatriotes, si nous voulons sauver la province du Haut-Katanga, Kabwe a été enrôlé dans un travail diaboliquement en mission pour détruire l'IDPS. Président de la République n'a pas pu allumer. La personne de Makassi, ma personne va me poster. Oui, tous va poster. Mais tous allez. Oh, elle fait sa mission Maïe. Elle va tous se préparer. Moi, je ma poste. Moi, je se préparer. Moi, je ma mandataire. Bisokanga, Kabuya, ageni bizimu. Siko, tena le chef wa sale bisu. Azide wa bizimu, ateka conseiller na ye. Azio biseke bui, nyoza baka wana. Ita chef wa IDPS. Tenda golongo. Papa était le monde, alors qu'il tenda rouge. C'est pas pour moi qui tenda rouge. Atiki yo, Olanda qui est. Nya wala toyamba qui na limité. Imaginez ce que yambi yo, yaba ke oza pe na enveloppe. C'est quoi elle a joué enveloppe wana. Après sur combien? Papa okwenda, bomona qui était na limité. Aye. Ngai, muntu na longola Kabuya. Nazongi Kabuya ndaza na titre. Allez, chef de l'état bengi, ma passé. Naza on a limité, le téléphone naza on a limité. Nazongi na ndako na ngai. Nazo enveloppe. C'est quoi yo ba manipuler qui yo? Mena bengi yo. Nazo toute la question, ba manipuler qui yo. Obongi na vie. Ngai nazo yebisa bino ya bino. Na bongi na IDPS te. IDPS tika ko sombela ngai ata voiture te. Ata lutu te. Makelele ngai muntu liboso sombela ngai arrière. Kilondongo moyo. Témoignage. Muntu sombela ngai lupangu lero na zona étage likolo na tongi. Kilondongo mama. Ala IDPS te.
Parce que ça, il dépêche kaka makelele. Mon tour interpellé ngate, nazana kanda. Mon tour ko interpellé ngate. Il dépêche pas pesa na côté. Bitu monga na bunda, ba pesa na nini? Na télé la télévision. Un nommé. Comme on a dit marité. Ils ont dit non. Et ben yama ko la kendeka kamba. La commande de la télévision, tout on a vendu la télévision. Monter mes obètes. Un nommé. Monter mes obètes. Na bia so yanga bimité. Ata ndeko nganga c'est quoi ebi. Ti na tuka, c'est quoi bibi? Siko na zote la siko na kati ya parce que nani akobibi. Biso kaka bon. Yango tozo babisi tokende ba kumukimba basoko la biso chef la biso bati beto mona bi bati biso kitambo bala elo bo seka bati biso bakaji biso bi api rouge na yango tozo senga mukwanto mo yoka ile biso be mawati gato eza biso nyonso na chez central pour la gérer eza biso nyonso papa lo baki prendre vous ça en charge si quand on se prendre en charge bozo mona bisote nanya kosoko nazo senga pasteur moko anguya asokola bakoma kabuzo lesa ozawobi osokola bako combattant papa arma nankamba ngana tanga kaka mfumu kimbangu oyende oya liputa makolongulu nde tozoluka asokola biso parce bazomona biso tala bakombattant nde bazokufonza Oui, combattant. Hein? Ça a lutté pendant tout ce temps. Nandé Nayo, sans Kubanga, qui que ce soit. Le lobo Zambo Konji, tu deviens mangeant. Hein? Ça n'est pas normal. Et ça normal, c'est ça n'a pas bazo liambon lilo. Bao basé musalate. Il y a parti, bazo liambon, il y a musalé au sali. Et ça normalité. Même devant Dieu. Bon tukulukayo nazotinda image na boy bazo diriger parti bazana bokonzi lelo il bouffe seul sans reconnaître ceux qui ont lutté. Merci. Apoya kinase motona tembe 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 apoya kinase. Bokoto Général Fantôme Mokoze Banzoui Fachi Betom Kwantombolo Biko chef de l'état na ina moi lombangu kandenge zaraka le lotoza samedi le 26 juillet 2025 chef de l'état na ina moi lombangu masoleza na sia oiza que Kabuya Lunyeka Wampanga akela mbujima ikuna ayebi eloko akimi nde Kiabule bayebi ba calculer aussi bobeti mais Kiabula kozonga na province ya Okatanga te. Monsieur Jacquemin Chabani, le VPM que je salue en passant, bondi ma jamais Kiabule azonga aboto la mona IDPC bonga wana. Kiabula sa kei, Kiabula sa lobi makwaba mabe, bondi ma jamais Kiabule azonga. D'entrée de jeu, na ina moi lombango lisusu makambo eza que Moto va nommer gouverneur ya banque centrale. Bola nanga Wamesu na pusani pembeni. Wamesu soki Wamesu soki wanini azaka dirkaba chef de l'état. Wamesu papa na ende bazalaki ba bras droit papa Etienne. Mais papa na ye selon ba renseignement na wa ko pesa bino ba détail solo na zolo c'est déjà photo ya papa na ye Wameso c'est un tout rwandais de mutu ba pesi banque centrale Wameso un tout bon le général Fantôme akosi mais na ko na ba image kala tote parce que na tindi ba nzo ba kende ko lukela nga bilila papa na ye ndebo ko ma général Fantôme azana mais na briefé bino déjà bo ba ki Wameso c'est un tout. Na ina mwa lombangu lisusu makambo eza na sia eza que
Ah, Kadiki Ben. Toloba te. Tozo kende wapi. Pasteur Laurent Dallot. Pasteur Laurent Dallot. To ebiso moni ma dossier obino bozo sala. Yako pesa kabatu na bino na 15 Rwanda obotie kuna. Yango ngona ka basala ka click 15 bomona ki wa meso na kabuya lunyeka de tuti. Wa meso 15 kabuya lunyeka de tuti. Yango ngone basali trio na bango na basa la calme. Boza la calme. Pasteur Laurent Dallot. So biso ba toyi de pesto bosa na eloko moko te. Toza ba éléphant. To bomba ngo na congélateur. Mais mukolo ekoya. Toza la peine angle o kozana makasi te to ko récupérer kayo. Ndeko yeba ke biso ba komata de pes, biso ba to bunda. Toza ki na droit kolia. To la faire ndenge biso tozali. Toza bisa yo na église ozo tonga wana. Omona église ozo tonga wana. Eko tika la permanence de pes libre soit tozo kende. Puisque nous allons te porter plainte dans les jours à venir. Tu porter kayo plainte. Le loté. Attention qui biso te porter plainte. Atabana na biso. Bakoyeba ke yo zalaka likamuna biso. Comme tu veux te faire mixer dans les dossiers politiques. Il y a quelqu'un qui dit, oh, à l'IDPS, il y a du désordre. Mais aussi ça m'a kambona kala. Bino moko boyebi ba désordre, yo bazala kati ya IDPS, bino moko boyebi bango. Boya ko sala ki ono, to sala ki bongo, po bino bo sala désordonné, il y a pas de problème. Mais biso to ko futi saka dalo atan dengenin, to zo dossier on a to tiango na congélateur. Mais jour moko, to la musaka dossier wana. Et ko sala pe suka sombele bisanga. Oh mon conseil banzoi, to zo zango to tiango na congélateur. Laurent Dallot, ça rassembla. On sait liboso te, tout na pasteur o azala na église na Gombe asukela ka wapi na kotanga kombo na ete to sepeli sao ezali makambo ya réclamation ya badim lelo komi kosoba poste. Ok, allons doucement mettre kokoma na bandimi na yo te na présidence kuna bazoko tsaka ba biso to bundela bino bokoye ba biso ne sommes pas pressés et nous n'allons pas mourir. Mais jour to la mukamabe. Dalo owe ba biso bien. Okanza oza yanke, biso to mona ko yuma. To ko beta yo to ko kanza, oza musala nzambe te. Na biso to ko mo considérer neti président à parti politique fidèle ce qui biloko nini. So c'est la que na kotanga ngo bien, on mi kosi. Yoza président parti politique ya église. Bozo ya ko batama na sima na biso. Tanga makambo ko inda biso de to ko bunda bino ko batama. Ah papa, boza la calme to ko sepelisa bino di. To sepelisa bino. Maloba général fantôme combattant c'est combattant botika na position. Ata le loso to zala makasi te lobi to ko zala pe makasi. To ko futi sa Laurent Dallot. On a trouvé biso déjà, il faut y bango. Merci beaucoup. Maloba général fantôme, bye. Faites de votre question pour demander à tout notre peuple de tout faire pour ignorer ces soi-disant gouvernements et de résister avec la dernière énergie contre toute tentative de nous imposer un gouvernement quelconque qui n'ait pas de base de légitimité. Ministre kaka s'enrichir abimi mususu pa ya s'enrichir ministère ya jeunesse nanu na mona ta mukolote abengi ba jeune asololi na ba jeune soka ministère te na koloba omoni même mboka na biso na mitunaka quand on dit ministre ya travail prévoyance sociale lebite gouvernement ya batu mwindo soki to benga ka vraiment baza normal balimbisa ngai na sengi pardon quand on dit prévoyance ça veut dire prévoir, c'est-à-dire se prévenir pour l'avenir. Quand on dit social, c'est-à-dire que prévoir pour la société, c'est-à-dire que ça à l'avance pour la société, qu'on crée misal. Quand on est ministre du travail, on a un mandat au service.
Vous créez entreprise. Sur prévoyance sociale, vous voyez, mon cas travail, vous gérez que les gens qui travaillent déjà. Bon, prévoyance sociale, c'est quoi? Et vous croyez que le gouvernement peut créer Missan? Il faut que vous fassiez la société. Bah, Chinois va se développer de gagner. Est-ce que le ministre a dit que bande a sombi à tabac, machine à toi et à menuiserie? Et même le ministre de l'industrie, c'est presque le domaine mot. Machine ya ba menuiserie wan industriel eye batonga ta menuiserie mu toza na bois ya kitoko ya biso nzete malamu de matabato ekepoto ba transformer ngo ba sali kiti yesko kiti ya poto kiti nangeza importé nde to somi to chena ba cabinet mais les mêmes machines na poto et ko transformer même bois et pas na biso ba créer ta menuiserie mu industriel na malukwa on prend tous les coulons ici ba former ba. Comme on fait la Kanyama, c'est des choses à louer, mais c'est très loin. Il faut faire Kanyama, c'est presque dans toutes les. Yo on sait que ba jeune nyoso, ba zui, ba former bango gratuitement. Après ba bandu ko sale bilo on les paye. Nakisa, lundi na 4h babi c'était les ba jeune nyoso na ba match ba ke musana. Ba fanda on ba tongeli bango atana banda ba lia akun. Ba fandi on ti vendredi soir, musale sili ba zongi ville. À la fin du mois, il a un $300. Ils ont fabriqué des meubles, il y a luxe. Le gouvernement les prend en charge. Kouloune aussi le thé. Banditisme aussi le thé. Il va bien sortir de PP. Bantu ba yeko la kakuli. Ayeko li abimi mécanicien. Mais après abimi mécanicien, garage ezao. Oh, ba garage pirate. Ezo baby samboka bazo tia ba garage na ba avenue. Yo l'état sikoy. Former ba mécanicien de NPP. Créer ba garage minene. Bisonyo sokende na mitu kuna te ochena ba ordinateur ba mitu ke ba gozo checker bazo travailler to foot ba na bazo futa musade ko yate. C'est comme ça que les Chinois se sont développés. La population on ne fait rien, le gouvernement on ne fait rien, mais l'âge avance et les années passent. Nous sommes en train de compter, nous les jeunes 18 ans de Kabyle et Kei, bientôt tous en a 6 ans de Fati, 10 ans et... tu auras quel âge? Et on attend la main du ciel. C'est une chose. Vous voyez même Bandeko Bazo Beta Badeve loterie. Toute la jeunesse à la recherche du visa. C'est une main d'œuvre que le pays est en train de perdre. Ces gens-là, Bazo Dendeko développer Bambo comme ça. Voilà comment Bambo comme ça Bazo créer comment Kozouabato. Deve Obeti, Okekuna, Bapeso résidence. On va nous travailler pour nous Kanaba. Ba équiper yo. Et nous sommes en train de perdre l'élite sur la jeunesse. Et notre pays est en train de s'affaiblir. Vous savez, quand je me promène, chaque église n'a pas le nombre à Bana Kalembele. Je me demande, mais si tous ces gens étaient encore à Kinshasa, voyage. Des fois, nous posons la carte. Papa, l'air n'a voyagé, il y a été. Tout ça, c'est des gens que nous perdons. Pourquoi les Chinois se sont développés vite? Parce qu'ils sont nombreux. Mais nous sommes en train de perdre les nombres. Est-ce que tu peux dire le temps? Est-ce que tu peux dire le temps? Qu'est-ce que j'ai fait de mon temps? Est-ce que tu peux demander à celui qui a t'écouté, qu'est-ce que tu fais de ton temps? Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains.